Ma Mission TV, le miroir du monde. Alobaki na ngai, chef, soki ngai Nzambe azwi ngai moko na parti na ngai akokoma mokonzi, nde akoyeba lolenge nini bachef coutumier bazwa bonsomi na bango. Oyo ngai mei nalandaki droit coutumier. Oyo ekoya eya, oyo ekoya, tata moko, mama moko, ekolo mpe moko. Tozala nsima ya Tshitshi, mwana oyo abotami awa na kati ya Kisasa. D'ailleurs kutu ngai nazali, naza na esengo mingi mpo bafingi biso Bakinois tozalaka mayele te, mais premier Kinois abi mokonzi na kati ya Congo, Tshitshi Tshitshi te. Bachef coutumier na population yote njo benye beko natia représentant. Leo hii kama bachef coutumier banaisha tia Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mukiti, nani mwingine mwenye anaweza kumtosha? Hakuna mwenye anaweza kumtosha. Batata, bamama, Félix Tshisekedi lelo azali na tribu na ye te, tribu na ye Congo. Biso tozali derrière le président en place, Tshilombo Tshisekedi. Ministère ebengami ya bachef coutumier lelo ezali na maboko na ye. Apesa biso yango, biso moko tomigérer Congo Central, Congo Kinshasa, Congo Grand Bandundu. Munge na kutuba na benu nde ina ge nataka maki, ge nwana kafe, ge swana kafe. Kaka na ndenge aza kobeta portable, oza kofunga noki. Biso ya boye te, CPX mbala liboso. Ah, merci CPX, CPX ici, c'est la Tatia CPX nde makambo. Louis, ah, eza nde yo, me ngai, ah, oye oleki oyo naleki boye, apesi nga ngai. Ah, ma chère, ah, ma chère. Yaka boye, yaka boye, yaka boye. Ah, ngai elobi oyo biso tomesana kanda te. Awa moto nyonso soki akoti abimaka de service. Mais ma chère, CPX. Oyo ezali GPX. 10 ans de service. 10 ans de service. Numéro 1 na makambo ya kotinda biloko uta Londres mpe Kisasa. Batata ebele bakufi, bazali na sa mabele oyo. Soki olamusi bango, bandi oyoka moko moko likambo na ye. Ezali na baagence mosusu baza bacause ya bamatanga mosusu. Ntango nayokaki lisolo ya GPX, mbala moko. Na Kisasa, adresse na biso ezali moko na Lopoli 73. Ah, pas place tozali facile. Na Londres kuna ezali kaka na esika stade ya Tottenham ezalaka ndinga-ndinga. Esika bana na biso bazali. Et puis bokosana te, GPX eza kaka un moko toboyo. Badongola miso, bozalaki awa, buti badésordre, bokei bosali makambo ya bino ya badésordre, bokomi oluka bobibisa répétition ya GPX. Réputation. Répétition. Réputation. Récitation. Phénomène réputation. Anaye baconstipation. GPX numéro 1 ya fret congolais na Londres. Pa! Ma Mission TV, le miroir du monde. Toza kobenga chef Eric azoya mpo alobela biso, cela veut dire Mokabu ya yambo, verset ya mibale osuki na ya misato elobi nini? Batata, bamama, na. Nazali na esengo etondi na motema, pamba te makambo oyo tokutani awa tosololaki na Hero oyo lelo molimo na ye epema na kimia na 2020 na 2010 Alobaki na ngai, Chef, soki ngai Nzambe azwi ngai moko na parti na ngai akokoma mokonzi, nde akoyeba lolenge nini ba chef coutumier bazwa bonsomi na bango oyo ngai mei nalandaki droit coutumier. Na 2017 Ye moko aye kati na ngai, alobi, wana ye asi akufi na ndoto, Kende mona Felix, pesa ye mbote, yebisa ye ke akozala nzete ya mbila. Nakomaki, napesaki ye mbote, Nayebisi ye ke okozala nzete ya mbila. Alobi ngai, nalobi okozala mokonzi. Nzete ya mbila elingi koloba nini? Okomema banzube, okomema mangalala ekolakisa esengo na pasi, okomema mbila oyo mutu nyonso akosala supu kitoko. Okozala mobali. Nayebi ke apesaki nga na maboko 50 $, chef kende omela masanga. 2019, pardon, 2018, Tshilombo Tshisekedi akomi mokonzi ou bien akomi mokonzi te? Bakolo balobaka monoko ya mokolo elumbaka solo, me maloba ebimaka, yango wana etongaka mboka. Nde nazali kosenga na bino batata bamama, Felix Tshisekedi lelo azali na tribu na ye te, tribu na ye Congo. Mama ya Tshisekedi kombo na ye Congo, tata na ye na babar na se ya banzete. Tozali komona ke Nzambe akokitisa mokonzi na mapata te. Tolongola idee wana. Oyo Nzambe atie loboko, to approche ye, akomisa biso na objectif. Yango wana nazali kosenga na ye makambo oyo babengi affaire coutumier. Mingi kati na biso tolobi soki oyoki chef coutumier ndoki, olobi na français ndenge tovandi wana, viens voir les sorciers. Ezali mabe. Mokristu ya yambo chef coutumier baptisé le 3 mai 1491 kino lelo 500 et quelques siècles. Yango wana napesi bino verse wana ya Isaïe, bokende botanga. Mwana ya yambo ya kosimba Bible, pasteur ya yambo, mwana chef coutumier Alfonso Premier. Lelo yo pasteur olobi sans effet, o chef coutumier me ofingi tata na yo. Yango wana tozali kopesa ye maboko. Chef coutumier azala derrière le pouvoir en place, tozali baplie na ye. Mboka mabele Nzambe apesaki biso akabolaki yango na mabota. Mabota wana na carte d'electeur na bino, ozala pasteur, ozala magicien, batunaka yo ke groupement na yo nini. Solo carte na yo soki ozangi na yo ke oboyaki groupement na bino, olobi no groupement na biso Nzambe ou bien église songolo, ekosalema te. Yesu alobi botika ya Cesar na Cesar, ya Nzambe na Nzambe. Yango wana bandeko na biso, biso tozali derrière le président en place Tshilombo Tshisekedi. Et tozali Azali kolela na ye mikolo nyonso soki bozali komona ministère ebengami ya ba chefs coutumiers lelo ezali na maboko na ye, apesa biso yango biso moko tomigere. Mpo na kosilisa kimia na kati ya Congo, mpo na kotia ba barrières na kati ya Congo, yo ina muke na kusonga benu Congo Central, Congo Kinshasa, Congo Grand Bandundu, muke na kutuba na benu nde ina ke nataka maki ke nwana kafe ke swana kafe betu nyonso betuvukisa mayele ngangu Betupusana na mfumu ya Congo Tshilombo Tshisekedi, betu nionso betutunga Congo. Mayele ina ngeke na yo nge kualonguka sambu na kutunga Congo, sambu na kufua Congo ve. Kana betu bebaka ministère na betu betatula nchiku, betasala ba ceremonie ina takobaka munduki. Ina takota na nseke sana ku detruire Congo, Congo nde tajika yandi. Mumevutula matondo na benu nyonso. Merci. Ngulu mabele aboti Felix. Batata, bamama, bandeko, napesi bino merci mingi na ndenge tosangani awa na kati ya UDPS, tozala mutu moko. Nakoloba makambo mingi mingi te, nakanisi president Eric alobi yango, nakoki korepete te. Bakoko na biso tobandaki na 13e siècle, Ndinungwene roi ya Congo, tokomi na Nzinga Akuvu na 14e siècle. Oyo ekoya eya, oyo ekoya eya, tata moko mama mo moko, ekolo mpe moko. Na este kuna toza na royaume aza nde na Ngwetu, tozala nsima ya Tshitshi. Mwana oyo abotami awa na kati ya Kisasa. D'ailleurs kutu ngai nazali naza na esengo mingi mpo bafingi biso ba Kinois tozalaka mayele te, mais premier Kinois azwi mokonzi na kati ya Congo. Tshitshi tshitshi te. Bafingi biso ba Kinois mingi, ba ba Kinois bazalaka mayele te, mais lelo mwana 63 Kinois abotami. Biso nyonso tozala nsima na ye. Udps! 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 Merci ba tata ba mama ba ndeko. Nasuki kaka wana. Iyo. Ba chef coutumier iyo. Bien. Mabele ya biso moko tolingi kimia. Toyebisi bino ke biso ba chef coutumier tolingi kimia. Bokonzi nyonso e bokonzi nyonso. Asante sana. Bon, tunasema hivi usultani wote bunatoka kwa Mungu na Mungu ndio mwenye alituma ba sultani ba chef coutumier. Ningelipenda wa journaliste bakamata hayo vizuri, ba chef coutumier na population yote ndio wenye wako wanatia representant. Leo hii kama ba chef coutumier wanaisha tia Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mukiti, nani mwingine mwenye anaweza kumtosha? Hakuna mwenye anaweza kumtosha. Bale bote wenye tulitia tulisemaka vile kama hakuna mwenye anaweza kumtosha kama si atuaitika. Leo hii tunatia ule mtoto wetu iko pale, nani tena mwenye anatakiwa kusema? Nadhani hakuna mtu mwenye anaweza kusema. Bon, article. 207 ya constitution inapapatia ba chef coutumier kazi ya kusema kuya juu kimya ikali. Tunaambia wote wenye watatusikia, ndio maana nilikuwa napenda ba journaliste baibebe hii message pasi yote, kama si tunapenda kimya, bale wote wenye wanatafuta usultani bamache kwanje huyu mtu atumike kama veto na kazi bao watuombe tena kama senga inaisha wale watulombe wasema bo si hapa tutafanya hivi tutafanya hivi me hapa tunaisha kumtia huyu mtoto wamwache kimya, hatupende tena neno ingine ya kusema ah, oh huyo oh sie njo oh, sie te vote ilipita, walikuwa 21 candidats me tulimchagua ye Mungu no, basi hakuna mtu mwingine mwenye anaweza kusema utasema ni tena ni yeye tu, ni ule ule njo ule vile. Si tuko na ile devoir ya kutia kimya article 207 ya bachef coutumier. Tunapenda sasa ye mtoto wetu Lidia atengeneze kwenye mwenzake aliachia. Tuko tunapenda ministre. Kaka na ndenge. Aza kobeta portable oza kofunga noki. Biso ya boye te, CPX. Mbala liboso. Ah, merci! CPX! CPX ici, c'est la Tatia. CPX nde makambo. Louis! Ah! Eza nde yo! Me ngai! Ah! Oye oleki fwa! Oyo naleki boye apesi nga ngai! Ah, ma chère! Ah, ma chère! Yaka boye, yaka boye, yaka boye. Ah! Ngai nalobi oyo biso tomesana kanda te. Awa moto nyonso soki akoti abimaka na esengo. Mais ma chère! GPX. Oyo ezali GPX. 10 ans de service. 10 ans de service. Numéro 1 na makambo ya kotinda biloko uta Londres mpe Kisasa. Batata ebele bakufi bazali na sa mabele oyo soki olamusi bango obandi oyoka moko moko likambo na ye ezali na baagence mosusu baza bacause ya bamatanga mosusu. Ntango nayokaki lisolo ya GPX mbala moko na Kinshasa, adresse na biso ezali moko na Lopoli 73. Ah, pas du place tozali facile. Na Londres kuna ezali kaka na esika stade ya Tottenham ezalaka ndinga ndinga, esika bana na biso bazali. Et puis bokosana te, GPX eza kaka un moko toboyo badongola miso buzala kewa buti badesordre bukei busali makambo ya bino ya badesordre bukomi oluka bubibisa repetition ya GPX. Réputation. Répétition. Réputation. Récitation. Phénomène réputation. Alaye ba constipation. GPX numéro 1 ya fret congolais na Londres. Bah! Ma Mission TV, le miroir du monde.